Congo Kimia TV. Voir le Congo autrement. Voilà, 3 fois W Congo Kimia TV.com. Congo Lelo Kimia. ndenge tolobaki le 17 février bato tout fallait baya tomonaki Congo Didier Mbondo azalaki en direct na ngai eh, eh, apesaki message na ye tomoni ye mpe awa. Mbote na yo, papa. Mbote Manatan Orgazi. Eh, boni ba santé? Santé très bien, nous avons te déplacer hein, malgré mbula, ba embouteillage, ba grand mbula, ba grand neige, mais to komi, to prometaki ba tout que fallait biso tokutana awa na manifestation lelo. Donc devant la place de la nation. Donc tout ça déjà, to komi nous bomoni bato oyo les Congolais vraiment censés d'être Congolais, amour ya patrie, amour à nation. Eh, yango bomoni bango. Alors sénateur Didier Mbondo, nga nayebi yo, vieux na biso ya Lausanne, vieux sénateur banini banini, eloko nini esalaki ye okoma combattant? Bon, en fait, mot terme wana combattant, bakola yango mpenza bato. Combattant azalaka te. Tout Congolais d'office et d'emblée azalaka déjà na amour ya patrie na ye, amour à nation. Ce qui fait que le terme combattant, c'est venu après. Donc c'est l'amour. Nasi bomoni na la pembeni ya vieux moto oyo oyo asalaki nga azalaka mwa mpenza UDPS na vieux Chichi, moto alakisa ngai ye yeyo. Olongwa na yo? Te, omoni eza na ndenge totambola, eza na discipline moko na politique, ezalaka na vision, na programme, et que peut-être par rapport il y a un programme moko epesamaki, le vieux il est là, il peut expliquer. To se détacher un peu la pensée ya bato moko bandeki kodiriger à l'époque, mais on est des hommes oyo bana bafils mpenza oyo kaka ya progrès social. Donc nga soki boremarquer même ata na communauté awa, nga tout ce qui est rattaché, tout ce qui est rattaché na humain, c'est là où moi je défends. Yango bomona nga partout. En fait, naza te combattant moko navandi bonaki na te. Nous, on réfléchit autrement pour que le Congo sorte de la crise, sorte na kati ya tourbillon batia biso. Alors na direct tosalaki, omekaki kolobela bacoltan ke bacoltan échange niveau olie baeuropéen bazwa yango, ekomi mpa bachinois. Mais kana na kopesa message na Congo Kimia com, mpo wana nayambaki ezalaki en direct na Facebook, mpo awa mpena nde ekotikala mpena na bainternet, tout ça, banini, bayoutube, bakolanda partout. Mais kana kolembola yango nano, bacoltan wana ndenge nini échange niveau ekomi mpa bachinois? Bon, omoni biso tant totangaka, parce que moi je suis de formation maths physique, après l'université nationale mathématique, bato bayebi table de Mendeleïev. Bato mingi lelo na si bato bayebi bango te, parce que les études aussi au Congo, bato batanga na bango so mingi te, bayebi te. On avait 25 éléments, mais à l'heure actuelle, je vous dis que na Congo, table de Mendeleïev, bamindele bazalaka na carte mosusu. Biso mpe to na Congo kuna bapesuka na 25 éléments, mais bango bakoma na ba 45 éléments na kati ya Congo wana. Donc na kati ya Congo, c'est Congo. Nde tobande koloba wana mpona bacoltan, bachinois bakomozwa yango kaka boye, kaka boye, vraiment na mboka na biso kaka. Bachinois bazwa yango boye te. Il y a 30 ans en arrière, la Chine était un pays un peu en voie de développement. Donc la Chine était en voie de développement. Sikoyo ba Chinois na intelligence, et puis on enseigne ba Congolais tosala neti ba Chinois. Nde tobima, biso tobimi libanda, toyei kozwa intelligence nde bachinois basalaka à l'époque. Bakeki na bapays étranger, bazwi intelligence ya bamindele, ya baoccidentaux na baaméricain, bazongi nango na Chine. Yango bomoni Chine lelo ekomi troisième puissance. Chine ekomi nde pays eza koproduire. Eza koproduire. Mais sikoyo Europe etikali Europe de service. Biloko nyonso bafabriquer na Chine, mais baza koya koteka na Europe. Oyo ya Guangzhou nde baza kotinda na Congo. Ocomprendre sikoyo, Chine sikoyo ekomi na puissance financière oyo kaka no bakomi na mbongo ya kosomba nyonso tu na mokili. Yango bakomi na puissance. Siko puissance na bango, olie bainvestir yango na Occident te, bayebi ke il faut tokende na source, mpo baoccidentaux bakende na source, bazwa bautiliser biso pendant depuis ba 1900, bautilisaki l'Afrique. Et lelo bachinois bacomprendre, olie toleka na baoccidentaux, tokebi biso moko na source. Et la source, c'est quoi? C'est l'Afrique. L'Afrique, c'est l'Afrique, c'est quoi? C'est le cœur, le Congo est le cœur, le berceau, il y a fortune, il y a monde. Okay. Message nini yo opesa pa bacongolais baoyo baza na terrain? Po ah biso tobundaka bundaka na biso. Message nini yo opesa pa bacongolais baoyo baza na terrain mpona makambo ya coltan wana, avant tokota makambo ya ba ngombe bazokota na mboka? Bon, message ya coltan, en fait, tokokolobela yango te na petit peuple, parce que petit peuple sikoyo azosubir ne makambo oyo bato ya likolo baosala. Bakoyoka quand même message. Bon, message eza kaka ke De un, étant que un chimiste, nakoyebisa bato bazalaka na Est, basimbaka bapate wana na maboko te. Mpona nini? Ezali eza très dangereux. Eh. Pâte wana, yango na coltan. Oui, mais sikoyo ebomaka. À la longue, dans 10 ans, obeli cancer. Voilà, à la longue, obeli cancer. Okomona bajeune na kuna bando kufa, baza jeune, 30 ans, moto akufi. Donc bachinois bazoutiliser biso, tosimbaka na Tosimbaka bango parce que en arrière plan c'est très toxique, radioactivité eza. Omoni zone wana, omoni, il faut tobanda sikoyo koyekolisa bato le bien et le mal. C'est bon, c'est bon, bien kitoko. Donc c'est à dire que okoki no kozwa momi basaki wana toute la journée, mais okolia peut-être 100 $ bapesi yo, mais Congo. Voilà, donc histoire ya bangombe, ndenge bavie balobi, jamais bokolongwa mosika kuna na bangombe kaka boye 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 boye. Ebele eza teke bangombe kaka, oza na 200 têtes. Oza imaginer deux personnes badiriger 200 têtes. Donc mutu moko aza liboso, il faut mutu mosusu aza na nsima mpo azala neti azokengela bangombe na nsima. Sikoyo bino bokati na bango, botamboli na bango 2000 km, fatigué te, moto abeli te, ngombe abeli te. Donc omoni. Ndenge bakadogo bautaki na nani na Bukavu, hein? Ndenge bangombe bakomi mpe na kona nani na Bandundu. On dit en français, l'histoire se répète. En fait, la répétition, basaleli biso kaka replay ya makambo esesalamaki ntango Mzee ayaki. Yango wana basali lisusu. Et soki tofungoli miso te, dans quelques mois awa bomona mnaki déclenchement ya mwa guerre moko. Parce que le but, c'est quoi, en fait? C'est le but que élection kozala te. Faut baloba vérité que élection eza nango te. Mais bato bazo assurer élection ezala. Papa Dide Imbo, ndenge nini yo koloba boye? Élection ekozala te. On ne fait pas une élection dans un pays où il y a des poches de guerre. Eza neti tozoba bato ya Syrie basala élection, baosalela yango wapi? Mosuka okende ndenge nini? Oh, mais non, ah, non, oyebi, à un moment donné, tu peux mentir à un enfant toute la journée. Heure moko, même azo comprendre mozoloba te, ayebi soki ozosala répétition makambo soloba na tongo. Amona oyebi so. C'est-à-dire que na minute oyo, bato bazo baza tout autour à Kabila, bayebi que ils ont plus rien à donner, ils ont plus rien à montrer à Kabila, ya kokosa ba Congolais. D'accord. Papa Do, bakisa mwa liloba. Eloko na kobakisa nde tofungola miso, biso nyonso tozala na kebakeba. Mpo na nini? Mboka na biso ezokende, toza kolala, toza kovanda na nsima bacaméra, tolobi, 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 mais il faut toagir, il faut tozala bato, tozala bomutu, koyeba ke Kongo eza nini. Kongo eza eloko ya motuya pa. Toza na mibale te, toza na moko. Nzambe asala ntango aza kokela, akeli mokili, akomi na Kongo le septième jour, abosani biloko nyonso na Kongo. Yango wana bato nyonso baza koenvier biso banda Léopold II. Léopold II, génocide ebandi lelo te. Lelo soki okamati, balobi génocide, olobi 8 millions de morts. 8 millions de morts, c'est toute la Suisse exterminée. So olingi koimaginer, kosala biloko image, okamata Suisse mobimba ekufi, nde nombre ya bacongolais bakufi. Donc Suisse ekoki koexiste te, nombre ya bacongolais bakufi, en tout cas baleki tellement. C'est pourquoi nous devons prendre conscience, l'éveil patriotique doit être avec nous? Soki tosali bao nyonso wana baza kosala, hein? Tala na Afrique du Sud lelo, ce n'est pas Congo Kimia TV. Voir le Congo autrement.